Yango wana, yango nga nayebisa bato kino vie oyo nga asali na olinga te eloko moko pembeni na nga asala yango, parce que lokolo ntongo osi okoti mobimba, demo wana aza makasi. Fo oluka bapasteur ya solosolo boyaka kofinga, aluki elongi ya Nzambe. Boyebaka elongi ya Nzambe, nga sona elongi ya Nzambe te, nga naza Bibilia nde nayaka ata na age mpe nasi nakufa. Mais eloko sekele eza mabe, transformation. Merci, continue. Ya Juju, ya Juju, mpo na natikela bato mosusu baloba nango. Shala mama, nakita na nga. Donc ndenge eza bongo, en plus mpe bobosana te, awa toyaka na vérité. Nayoka sango baloba, omoni mibali oyo bakóma balele mpo na bakóma bagudegude, mais mpo nazonga mobali ezala na mwa facilité ke basi oyo bakomaka balele. Faut faire très attention, parce que bapratique oyo elekaka kuna nde toyoka na basango ebelisaka mutu. Okoma vraiment tolali na mobali boye, ozoyoka posa te, posa no eza kaka olala na ndeko no mwasi. Ya Juju ayebi makambo na oloba. Mais mwana mobali akozwa décision obina obima lisusu na mwana mobali lisusu te, nazongi mobali, akobala mpe mwasi, avandisi basi, ekokota na moral, parce que te biso basi mpona kokóma ya na basi mosusu, mpona kóma na amata vraiment na ba septième ciel wana, mibali misusu bakoka yango te. Sikoyo ye déjà tema amoni ke mwana mobali moto azo, mwana mwasi moto azokomise bongo, akokangama kaka na bana basi. Yango amoni bana basi ebele na ndako lelo bakomi kotricher na bana basi misusu. Mpo ya nini? Posa wana bamatisaka ye makasi. Yango wana, ya Juju, donc mpo na nga bebi na nga. Donc mpo na nga bebi kutu wana kutu loin de là. Masolo ya Juju obeta, opesa vraiment conseil na bato nyonso kana oyo mpo okomela mpe motu mosusu ayeba ndenge ose protéger. Bisous la famille, toa na se. Nga mo nga na question à part maakoko na ati lunette ya carré, miso kaka babeti makofi likolo nango. À part ye, est ce que oso oyoka bebi ke mutu moko atouche bebi, bebi atouche mwasi moko songolo? Non. Voilà. Non. Bebi. Non. Donc lokola ya Juju, lokola Likambo oyo eyaka na internet ya mama oyo nde biso toyoka. Voilà. Po ngai, mama oyo afutanga na mbongo, namata bebi likolo, namema ye likolo na 2022, 2022 wana, okota 2023 wana, oti Kini wana, kila na vacance kotala divine na Kini, mwana na Kini, nazonga. Nabetaka deux voyage boye, papa papa, aller retour. Donc nazongi nde mama oyo te bebi na mokolo anniversaire ya Benita, tolala na bebi boye, ndenge tovandaka na yo do nde bebi expliquanga yaya mposa mokili esilanga, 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 esilanga. Oyebi. Nayebisaka nga na eloko esilikilaka bebi, ebiki no bebi, tika nafungola live. Bebi ya Juni, kofungola live te, bomba. Omoni bomba esumbaka niamo mpe po epolaka. Si si. Mais ntango mama na ye koluka nga, aye apesi nga mbongo mpo nalobela bebi, nasa bebi: "Dis-moi la vérité, ya Junior, mama nazokosela bato bango bapublier, tozalaka baconférence, bato ebele, biso bato ebele tolala te." Si nasoleli na bebi, nasoleli na bebi ti bamakambo ebele, surtout wana bape na tobeba na tutu na bebi. Loka nazwaka nga voyage, nasala 4 mois na Paris, soki 4 mois etili boye. Bonjour. C'est réel, en tout cas c'est stress, hein, likambo oyo. Ezalaka stress ya sikoyo. Juju, elonga sikoyo naolinga sikoyo naloba boye, yango nayebisi bebi lokola lisolo yango ezongi. Pourquoi bebi lelo amati, azwi courage? Solo oyo ezongi, ye na Luna, Luna leki na biso mosusu afana na Luxembourg, bamakambo na bango ekomaki. J'espère okoti mama, okoti retard. Oui. Ezwi nga mwa motu ya likambo, ezwi nga motu. Ye na Luna baza na tirema. Luna alobi ye na mama wana babimisa bamatière ya bebi na mama oyo. Nde sikoyo bebi abimisa, bebi afungoli live, abainvite nga na kuna na live ya bebi. Natunisi bebi, bato bazali pepe ba 800 personnes, bato balandi kuna. Namonaki Luna mpe amati kuna. Bebi akomi koexpliquer mobali ya Luna, soki ya mwasi mpe mosusu major wana, fi alafi ya question mpe ayekomata ase défendre, abi keno azala ndenge esprit te. Mobali mpe azalaki wana, toyoki ndenge alobi keno napekisaka buzoba ya makambo oyo likwa mpe ndenge ekoleka nde kosala wana bamakima moko boye. Bato banga bamakinga na kati ya live wana, natandaki no bato basusu à l'aise te, ezala entre bango nyonso mibale. Naza mokolo nabimi na mbeto, nabiki, nafungola bango live, nasala bango nyonso, oyo ya mati aexpliquer, oyo ya mati aexpliquer. Vérité eza te, moto eza te. Na premier tour, en tout cas na débat, tour ya liboso na live. Bato ebele ba condamnaki Luna, bayebisaki non Luna asali mabe parce que ayebaki que non mama wana aza mwana mwasi, mais ayebisaki baby alia kaka Afai mbongo. moninga Kasi te, baby oui, oui, oui. Okai mpo bato obomisa baby. bakoka bato Aha. Oui, voilà, bato bazalaki bongo na ba explication nyonso na explication kaka mpo eza yo sama mpo sino mpo na ngo expliquer moto mosusu te. Merci na Nde toi. baby te kote divine a ngai nazalaki kocouvrir bango na ngai ko ata na niveau tokomi oyo te. Beauté divine atalaki ayebaki que non ngai na protéger baby na protéger meme ta na na Luna. Bango tout ba petit na nga. Ozomona? Nayebisi beauté divine bien beauté divine bi junior azobanga bino azoboya parce que kotala koto kota koto. Ah boye tuta to tuta nzela toyoka bibi ti abandi koexplication ye na relation ye na mama wana. Ti ye moko alobi kino mama wana invita ye akoma camarade ya baby copine na ye ya mwasi avanda na Gabon Hermine alobi kino baby ayebaki kino mama wana aza mwana mwasi ayebaki tiki aza mwana mobali ayebaki kino aza mwana mwasi mais baby acceptaki kokende. Eza Luna oyo asala eza Luna oyo asala théâtre hein? Te Ah. ye te Luna na leki ya safi azalaka na Luxembourg nde Luna bato balobi no eza bongo eza bongo nde baby abandi kosexprime ke non mama wana ntango alalaki ehe avandi brrr amemi na hotel na chambre na deuxième niveau baye bakoyi kuna balali na mbeto owo ntango okoma kuna boye bakomi kobanga sikoyo kokoma bina kwana koyebisa baby ndenge kino ngai nde cœur pure mama na soki no mobali no azoya azoka mobali azali kaka ye moko mama oyo Ye moko mama mama oyo. Ye oyo moko ye moko atikelaki mama ye wana kaka abimi baby ti na chambre baby mpe ayebi ye na ye moko te ye moko afutelaki baby ticket aya aya Suisse. Eh, ye kutafuta baby ticket ye Suisse mpe afuteli baby mpe hotel de Istanbul kuna soki place baby avandaka ti kuna bongo nde ezalaki. Donc baby si je comprends bien soki okoloba na biso ke osilikaki te parce que il fallait afuta yo billet ya retour mpo ozalaki ozalaki mpe Non, mama bien retour ezalaki te shala mama yo yoka histoire. Yoka nde histoire tozopesa mpenza histoire claire. Ana omela mai te parce que ngai nabosana na makambo te. Seloka baby mpe akufi te aza wana. Mbala moko akomi ntango bebe akomi afandi na réception amoni mama wana alati elamba ya basoda ya tache tache bazonkio ensemble yango alati alisi Marlène abi oui c'est moi Marlène abi ok attends ok c'est bon viens ici mobali no azoya tout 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 ça amatisi na chambre bebe abi mobali na nga azoya mobali yango aza mpe azoya mama wana sikoyo azali koprepare soki na frère na ye ya mobali oyo asambwisa bebe motakala bebe ebima libanda po bebe ko tuna bita bebe aza mayele azali mayele te ozomona place yango to tobi tokota analyse oyo na kokwesa nga bebe na se en tout cas bato Eh, kosala yango te kosala yango nazosala nini naosaute saute yango mais ntango ndeya bato ozwa bikelo nde basalaka bongo te c'est passe mingi bebe alobi boye pakomi na hotel akomi koyebisa bike bebi bato bazobanga sikoyo akomi kobenga Botapote live la famille Orine Bakwe Pete. Alors, natali te nazali kotala makambo oyo zela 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 nzolo 150 euros na biso esalaka 1500 couronne ou 1400 couronne. C'est bon. Bato bato ba transfert wana hein. Ah, ok. Nga na bloqué bato te so moto alinga asenga demande amata omata donc voilà. Sala mama, nde bozo comprendre te. Situation oyo tonga kokende yango boye te. Sala mama. Sala mama ozokende mwa makelele. Parce que nde opesi nga ba explication la tête ça me fait mal. Zela esali esali eko zela nga nakita bongo ozongisa nga zela. Ozomona nga naza te kino mpona nui bebi na erreur to nakotisa bebi to nabebisa vie ya bebi bino moko boyebi likambo oyo tosisa yango depuis déjà kala so ekomi lelo makambo ya kosexprime boye nanga moko ezwi nga motu Ya soki Shalom, tokota excuse ngai ya obandaki koloba na ko répondre yo te parce que mobali na ngai azalaki akota mpe ka vite fait comme abimi na ye libanda yango moni nazongi. En fait ya Shala mama eh, bazongisa yo. Li problème eza eza nini? Ngai na permetaki naloba likambo oyo esila pourquoi? Parce que je suis fatiguée des chantages en fait. Luna wana ayebi très bien que natikala kosala likambo oyo te, nasala eloko ya mabe te. Mais à chaque fois, s'il y a un problème ou bien moi dispute moko bata na privé, asala nga ba chantage que ana ba preuve na nga, ana makambo na nga, nalembaki. Ah, ok, ok. Omona nalembi. Oui. Omoni likambo ezwi yo te, eh, oyeba valeur nango te na ntina nango te. Omona mpe oyo nga na oloba lelo oyo, moto akoki ocomprendre nga, eza moto akoki ocomprendre que se mettre sur la peau d'une autre personne, de l'autre en fait, mpona comprendre. Ngai moko mutu nazo vivre na viva likambo oyo, nayebi histoire oyo, nayebi qu'est-ce qui est vrai, qu'est-ce qui est faux, mais bato balingi nakóma na esika oyo oyo que ezala te, nabeta Donc, histoire olembaki eleka chantage, te. quoi. Olembaki chantage, donc c'est ça. Sikoyo, comme ye alobaki ke ana matière, azokende opesa yango bajardine, bafinga nga, nga moko nalobi na ye nango na expliquer. Oyo akomona nga malamu kaka ye, oyo akomona ke bebi akosi, bebi asali boye, c'est pas grave, nasolisa. Baby. Problème na bango eza ke il fallait, l'heure oyo nakendaki kuna, l'heure na comprenaki qui était mama wana, il fallait ngai nabima, nafinga ye, nakende, nasilikaki, me Non. nakokaki kofinga mwasi Ofinga ya ete bato bebe te. ngo bima noka oki ofanda okia te pa bandeko na. Nake nakokaki kobima bongo te. Mpona Obeta lisolo ya mutu oyo mpe omonani na misu te face à moi ya Shala Mama. Oh. J'étais en face d'une grande dame oyo ke peut-être que baconseil na nga ekokaki Baby. kozala nango mpe bongo te, omona maintenant. Nani bebi, tokataka live. Zela, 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 Okoloba nga zela, naolobaka o nga na oloba. Baby, baby, zela malembe. Ntango ye asalaki yo action wana, obulaki neti ya ndoto mpe eza réel, okomprenaki? Ya, ya Shala Mama, to accuse mpe motu mpe ya grave mpe te. Ezalaki nini? Omoni ndenge olali no, ye azolobaki yo eloko nalata, na tikala olata elamba mama wana te. Ayeki na ye kaka lokola moto aye kotala motu, d'accord, ayaki ata na kaka na trousse, azalaki même pata na sac à main. L'heure akoti déjà, tozalaki période ya été, tokomaki déjà butu, mais ezalaki moi, d'accord? Si, si. Toye kokóma ba 22 h 23 h, eloko ewumisaki ye parce que abandaki kozela bato baya, bato oyo tozalaki na bango le lendemain, il fallait baya le jour oyo nga nakomaki wana. Vu que aza bawumelaki ye mpe azeli bango, bawumeli, aprofite na ye mpe lokola mobali ne avoyageaki jour, le même jour nga akomaki, mobali na ye akendaki Kisasa. Tovandi, towumeli, tobeti masolo ka nde tobanda obeta masolo kama masolo ya bato ya baTikTok oyo, tobeta masolo, tozo tokomai na biso koseka. En fait, ajoue jeu na ye, mais l'heure ayebisi nga vérité, alobi ke eza ngai te, eza motu boye, motu boye, zela okomona ye azoya etu etu, limbisa nga, mais sauve nga mpo mokili efinga nga te. Nga nasala nini? Sala live na compte na nga. Nasalaki live na compte na ye, nakomi koconsidérer lokola kaka mwana mwasi lokola nga na tovandi, pas d'arrière pensée en fait. Eleki nango ntina nde tokomaki ba 0 heure wana, presque une heure, na sentir nalali elamba nalataki, singlet na culotte nalataki, eza te ke couvrir nga nzoto mobimba te, etiaki nga mwa libumu na culotte na nga. Na sentir moto aosimba nga bangi mpena na ndenge na se, na ndenge ya libumu, amatisa loboko nde na singlet na nga, nalongoli loboko, napamuki, nalamuki mamo, nasutuki, na pose question nga: "Oh, nini osala wana? Ozalaka lesbienne?" Alobi: "Non, non, non, nazalaka lesbienne te." Mbala moko azwi panique, atelemi, azwi sac à main na ye, alobi chauffeur na ye mpe asi akomi, abimi na ye, akei. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Abimi na ye, asimi nzela, akei na ye. L'heure akei, le lendemain nango, nga mpe likambo ekomi, soki ezalaki likambo ya secret na ngai, nabombela baproche na nga aussitôt, aussitôt nabombela bango te. Nabimi, nalobi e botala lobi l'heure na olala, tala kotianga mba moko, master na nga mosusu wana oyo bakobenga grande sœur ya Fifi Libo, abi bebi nga mpe nasi nakanisi ya likambo yango, mama oyo naomona ye clair te, mama oyo on dirait aza Nayoka déjà bato balobaka bongo. Ye mpe ayokaki bato balobaka bongo, nga alobi ah. Est-ce que mpo boloba loba bozoketakata balive ya modèle oyo, nga asalaka na nga yango te ndenge eza awa. Oyo acomprendre vérité, bisous, bye, moi ça me prend la tête. Juju, tika bebe aloba oyo, ndeko na Bongo nga Non, c'est la maman nalembi de, je peux pas me mettre na mikambo de 14 et jusqu'à maintenant nazozwa Oka solution lokola nango te. Mais tu t'apprends la tête na likambo boye oyo ke eza nango ya grave te ya Junior, donc yo likama mutu olata yango na na kati ya comprendre nzoto, ngai na non mutu. Baby, na comprendre nga. Na comprendre eza nango facile comme bonjour. Eya pe eloko oyo te oyo ngai nayo pesi ya live nde na koganga. Eza na comprendre te junior eza histoire olinga kolobela biso mibale comme nga momo napesi explication na nga bwakisa yango yo koma olobela yango ezwa na mutu vraiment. Yoka eza pe lisolo oyo te oyo nga ko borda yango na mwasi yango ke yo osaleli nga bosaleli nga bo donc obwaki osaleli sagesse. Otiki ye kizengi. Na, na, si natikaki yango bongo parce que aza pe moke nakoka koya osambwisa ye. La mama na clôturer live hein. Na clôturer live na beauté divine bien. Bonsoir. Bonsoir Ngamu. Oui, bonsoir. Nalika na contribuer hein. Na ndenge makambo ebandaki mpo biso tozali mpenza na ebandeli ti tokomi awa. Problème eza ndeko na biso ya mwasi aa na verite te, aoloba makambo deux fois deux fois. Mama, Alobi Bembe na yo yo Sudane yo Junior aboma relation ya malonga na kogarda imbécile elongi koma soka mama na ye mpo yo soki basi bakomisi mwana na yo lesbien to pede okosepela mbwa mama yo Baby pardon nasilisa ye pardon après ocontribue. Baby souffrance nango Baby, bamingi osala ba blague yasala mama problème eza awa baby na ebandeli aloba ye makambo mosusu omoni biso tofingi luna awa tosilikeli luna siko ntango eye ekotisa incomprehension Baby, tika aloba s'il te plaît. Loba. eye kokotisa incomprehension entre baby na Hermine. Hermine a expliqué bien que baby ayebaka yango avant a voyager. Maintenant problème eza awa mutu déjà mpo okanga enregistré, yo hein? ya mutu mpo okanga yo aza na ye te tu n'as qu'à assumer kaka wa assumer c'est tout po problème eza awa banda live oyo ebandi ya juju alobi mabe na yo te naomona kutu pourquoi mpe ozo s'énerver tu te panique pour rien parce que Nga na juju aza panique. ni pour aza ni contre aza mpenza au milieu aopesa conseil nde apesaka jour wana ya Karine Mokonzi sikoyo yo ozochange maloba so ya juju alingi aloba oyo olobaki liboso omati osiliki outi Mama omata na ngai. olobi ke mobali no aye omata esu te me na kama omati lisusu abimi mama te eza nango ye vi moko na ayebi yo ke so na so na akoti na okoloba te soki analoyi seke aza te ma chérie. Ok eza nango vi na yo Don't worry, eza yango vie na yo mutu pe aosambiso aza te po eza yango Sikoyo TikTok eza problème na nga tribunal yani te. napesa yo réponse hein po peut-être na otika sikoyo ya junior aloba na ye ti na suka bolobi ke na panique na panique te eza likambo na nga moko soki na mata na oloba parce que eya junior aza moto na soki azalaki moto mosusu na live aosalela nga live na oya na nga te parce que nalobi na Baby nga nasaleli yo live te ntango ozoloba ke basalela nga live baby nga nasaleli bino live nasaleli yo live te ezalaki live ya bino eza yo na ezalaki ya luna dacosta live oyo ezalaki nango kutu ya makambo na bino Zela te nanu ezalaki assistant live oyo nasaleli bino mibale moninga akei otikali ozo s'expliquer ozo expliquer makambo ngai na yo sikoyo omoni likambo yango sikoyo nini nakokofungola yo nasalela yo live mponi bokakomisa moto mabe boye ko omoni boni likambo bolingi oyo osakana na nga luna boye azoya na po non alobela non te bokende nanu eh na banosala na biloko na nga moko pardon pardon bokende nanu s'il vous plaît bokende bokende bolingi bosakana na nga oh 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 bokende nanu s'il vous plaît ekomi yo na ya jesu ya kozosalela nga live nga nasalelo live Eh! En tout cas, hein, bosakani mpenza ko bozosala makambo na bino c'est tout mpo oyo bozosala wana boye mpo likambo eza clair explication claire on dirait lokola ozalaka na nga likambo yango eye yo moko obimisi na monoko no mpo ndenge eza boye soki moto asimbaki nga mabele junior te soki naki expliquer que moto wana asimbaki nga mabele mpo na lokola moto wana maboko tofandi na moto ati une heure bato bakondane nga biso lokuta boye moto asimbi yo mabele boni ko ovandi une heure moto to akondane nga Ngai junior kande na fantia toza ata na bikaki mutu moko bayaki alobi nafiba ye eloko nafibi ye mpe asiliki me avandi ati une heure bato bakosala yango bakosala yango analyse parce que nga moko moto naye kobeta yango lisolo mais ntango oye kobeta lisolo kino mama wana avandi asimbi mabe avandi ti une heure bato bakosala yango analyse te bibi mpo eza yo mpe moto ekoma biki no eya junior si vous savez kino il a des quelque chose Et donc, ezo ça ne va pas que vert ou junior. Bolobi, eza likambo na bino. Ya nga asimaka makambo na ngai na sa mavi na nga. Likambo mama depuis 2022 tozo belaka ngo ti lelo. Bozo mona ngo te ke eza na trace moko moko ya sanité. Boma ngo te eza na trace ya sanité parce que na fanda na leta énergie na nga. Yango trois codes yango basi batine nga il faut na kende na manigram na retirer. Mbongo batindi na Dubai, nakende na France batindeli nga mbongo, nakende na Congo mbongo ekoti, nafandi na likambo oyo naozwela yango ata solution te, pas meme ata 5 euros ekotela nga ata na live oyo. Mais naza na plus de 750 euros efandi nga na telefone, il faut nake ko récupérer na makambo ya salite mpo mama na protéger ye. Mpo mama nga na protéger ye. Ba jeu nini wana? Makambo bino baluna kuna nayebaki yango. Bobenganaki nga kuna makambo bino baluna ndenge nini? Ntango bozala koyoka bilenge bino na baluna kuna na babina na ye bijou oyo mama lesbienne oyo kuna boye. Bino bomonaki nga? Bosala bosala bazwa na bino baluna kuna. Bosala bazwa bino na baluna. C'est normal bosese bazwa na bino. So tolobi oyo junior ya junior trop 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 tu te moques beaucoup de baby. Likambo eza analyse bato mokili mobimba nde ezolanda biso mpe ezo comprendre tozopesa conseil. Napesi conseil ya junior koloba bongo te bato bakonfirme kino eza ya solo. Oh, mais eza analyse. Soki yo osalaka yango te ekomeli yo te obe okomela motu mosusu. Bato boni bamama mosusu baza baosimba bana bato mabele akashate Hein? Makambo via bato boni ezobeba awa na internet ah. Likolo ya biloko ya salite, likolo ya mbongo, bato ebele bakomi ba lesbienne, likolo ya mbongo, bato ebele bakomi ba pede. Ozo se retrouver kino ba pede ebele, bato ebele baso. Napesa analyse te, je soki okomi kopesa analyse, soki bokomi kocontrole nga, naloba te. Pourquoi bolinga te soki ekomi na kama ka ya verite junior bimaka moto mabe soki ekomi na ka moto anja junior ngi aloba verite parce que junior asololaka na intele koloba yango te mais nakoboma population ebele vomi toloba yango moto mosusu aza mpe sauve na ka yango tala demon oyo aleki makambo ya kilesibiene na pede aza te demon wana azaka makasi yaya soki osi okotisi lokolo Po obima delivrance souvenir toi ekoya kaka na mutu soki tolobi yango te junior akoboma population ebele soki nga nabeba nolinga te kente na nga pe abeba oyo kuna pe abeba soki nga nakokufa nolinga te mpo ozokufa na otala yo boye me na suka na ngo nazalaka na verite nde esika verite na bokoyi na nga naza na mposa moto alinga ngai sur te Na besoin mosusu moto alinga nga te. Mama aza mama pasteur ti. Asambelaka bato botika misala mabe. Mama aza mama pasteur asambelaka bato botika kipede, botika kilesbienne, vie na malamu te. Mais mama azwaki courage ya kosimbola mbuma mabele. Taki aza mama pasteur, mpo na simbola to na mutu te. Bato bosala mama analyse te. Aza mama pasteur. Osala analyse te. Nani yango aza na plan mosusu moto moko azopropose ye tokutana na biso na vacance quelque part oke na vacance boye ntango mosusu moto asimbi yo mabele etosala kaka alakisi yo mbongo odetruire vino okoti na lie na biso ti bima sikoyo okobala okobota me ekozala memoire nini kotikala biso mpe banda biso boye ti bazwi yo mpe babendi yo ofibi otikala elengi etikala yo mpe totikali fo omote mpe bameshe ti tomotia mpe bameshe se tolobi yo eh, toloba te mpo eza ya yo eza ya yo lelo eza ya nga lobi Tu confirmes, moi je ne peux pas confirmer, mais ton explication doit être confirmée, bato. Explication na oye nango. Atalali kutu na tumeli ba 20. 20. 20 ebukaka ni pesaka pongi. Place okei okoza na pongi ya miso miso moto abimi te. Peu importe quelle heure okende. Olala pongi te. Toza na ba ete te. Une heure déjà comment déjà éclairage style. Maman na vana une heure na bozwa ne nini? Mwasi ya libala. So ata mobali ne akendeki, baswana mobali ne te, combien de temps asalaki na yo? Po boswani bo négocier po bimisa secret na ye. So topesa explication, tosala analyse tokoki yango wana, tosali mabe. So to nyonso tosali mpe mwasi ya libala aza na bana ata kokolamba ata bana ata meme ata pati. Aosani abaluka balukaka na ville wana ndenge nini? Parce que olobi na suka obiki non, yo soki ezaki yo ezaki nde yo nde nga omoni aza grande dame, grande dame osimbaka na mabele na nga nasalaka yango sa ocontamine oyo obiki grande dame na yango na ndenge nini? Obi mpe mbongo nasalaka yango azwaka na ndenge nini? So bato bayi koexplike bino verité ya junior ozalaka aboma relation, relation ya malonga naza nango wana osepela nango nga nakufa ata nabeba kasi me baproche na babeba te. Une grande dame po abimeli yo na combien? Na 50 000 dollars, 20 000 dollars obenge grande dame. Apesaka kutu 250 mpo nafinga yo ti. Nafinga yo. Na suka yango asalaki nini? Azali grande dame, akenda kolukaluka bongo oyo bobaka ke Junior alia mbongo ya Benita. Ye nde mama nde apesanga. Mama oyo. Aprometa Benita akopesa Benita 1000 dollars, 1000 euros. Benita Benita kino l'école nationale azwi mbongo, pesa nani kuna, pesa nani kuna mbongo. Apesi ye ange 500 nga 500. Mama oyo, ngambo na okende ba kilo junior po lia mbongo papa ntsa. Mama oyo atina mbongo pa Magali Sunda. Atindela nga. Relation na bango na Benita nango ayebi. Bomonga verité te bato balobela bino ba verité ekomi ke junior oza motema mabe c'est stress hein? Nzambe alimbisa bino bokontinue na bamakambo yango bosalaka me nga nakufaka na verité ntanso yango nde nzambe akoprotege ata mwana nga akwea ata na mabe oyo nga nakoma nango te ntanso nzambe akobatela nga ata mosusu ata ntina koma ntina mwa ata bopaka na nga nakoma ata na age moko keno matama elembi nga bote eza esusu te na mwa ata bakokolo na nga ata so nakobala te soki ata nakozala mwasi te me namona ata bakoko na nga na biloko nasalaka ata awa bobimisanga lelo mabe mame ata boye soki tokodenonse bango te na kati ya communauté eza mabe azobanga ye moko mama azobanga kabi kabi mbongo nde mpo basambwisa motu mobimba alobi apesi yo mobali me kaka mobali wana nde bolalala na ye te ya mobali ya normal ya mandefu bolala na ye te bokendaka mpe kuna mpa na bango obetaka to yo na mobali na mpe bobima te bobima na ye te me ntina suka yango autilize mwa mobali wana mpo ke mwana mwasi wana akweyisa ye sala ya pele video osenga ye sexe nananga ndimiki aza ndeko na ye yo nde okomaki mwa mobali azalaka ndeko na ye na famille na bango babenga mwa mobali wana na poto toma biso bandeko nako utilize moto wapi yo moko petit frère na nga yo moko ndeko na nga nzoka aza koutilize oyebi te biso azofuta mwa mobali na mbongo sala yango kaka ti ya mwa mobali na koma ye mama akoma na projet asali video bwa bosala pele video aolingo deja makasi olingo eh, bosuki obimi mpo mwa mobali analali yo te alali yo te bobimi na ye te me ndeko na ye premier jour akoka baposa.